Na bae, na ota suba cité. Mada Silva. Na bae. Na bae ba sini faux toujours faux. Ba lobby Chilo Pro TV nde makambo. Ebite site misika. Comment il solo? Lobby na belaki. Attends on attend Chilo Pro TV. Maladi ba moi Sil. Mama nanga c'est que ça kuna. Ba pandi. Comment il solo? Mama nanga makasi. Comment on dit? Chilo Pro TV. Chilo Pro TV. Et on a pas s'abonner massivement puisque bazo rater ba vrai biloko na kati kuna. Donc on est ba film. Et ça ba film. Ba gag. Ma réunion c'est émission. Émission ba sport. Donc tout na kati. On dit que Chilo Pro TV. Konti. Pas tout y a poto, pas tout y a partout au monde, Chilo Pro TV. Chilo Pro TV. Bon s'abonner et belé, s'abonner. Chilo! Pena biba banga te so basala ba produit na bango et que basala ba ni na ba basala ba promotion ba nango mpango na Chilo Pro TV. Chilo Pro TV. Chilo Pro yo ya mingi taka yo so yo te meto mona na te dans ce que yo te meto za te taka ba bien ma ba bien chroniquer sa chaîne bala taka bien Chilo zwanga bien to futa ma bien awa eza musala awa eza entreprise mingi to ina masolo asika na pesi mbote nanga na balance nanga nyoso balandanga veut dire oneli yenge ba bien ba show nanga na pesi mbote nanga na Chilo production mbote nanga na display image mbote nanga à maman chérie dans maman asala fo ngana bota mbote no ma lili masia mon papa chéri pas passer du cambo na pesi mbote nanga na bilonyoso en tout cas ya lisolo sikeza ke pour na ba chroniqueuse ya Congo ba chroniqueuse na biso tolo ba chroniqueuse awa vraiment na tengi na mamboka mususu te na ba chroniqueuse habillement na bino pour batalo fola tarama be veut dire pour yo tala mafola tara caleçon oleki na TV ba otala boka no sonité ngape na lokwa abino tukuna la ti pantalon bo seke ba otala ngate to boy na biso te bo sala ba émission ba sans tabou ils ont lokwa bo pesa ka éducation parce que na ba te na ba classe peut zo ba éducation la vie ba professeur moi na professeur moi ya mukolo azo lobe pe makambo ya salité mais papa nga ba couper mi kusete quand même donc fait dire so ko zo lobe makambo mutakala fo yo la tape lokwa mutakala ana posa to changer ya bo ezalate Attends, na komba mutu te mais na loba kaka lobi Attends, na komba mutu te veut dire mais na loba kaka après na tika loba te en tout cas likambo photo télémélango to changer gouvernement donc papa Félix donc ata pe makambo ozonga pe moi coup d'un internet oui mais comment ata pe makambo abima ba chroniquer des amabe minini kaka to sambusa Congo au moins moi si finance l'émission à la tilo comme moi donc nene so libanda non biso ke faut tellement faut la tara mutakala mais non ndenga pina la tibo ba otala ngai est-ce que ndenga la tibo ba otala ngate ozupe na micro matili kola mbeto pandi makolo donc yo mona ka batongo fondika ba bengo alo ya na posa la kisanga nde ba salaka boko mona ka ba professeur au sala donc veut dire nzambe uta créer makambo ngatika na suka ko donc bino boko mona ka ba professeur au sala donc veut dire au fondika boya vie Chilo donc hoyo kama kambo là c'est pour na kanda te là c'est pour na tengi pe komba mutu te mette to zonga pina la logique des choses to za ba africain on est des bantous habillement na bino wana eza malamu te kitoko te entre nga na la contre ba habillement na bino na ebisio po batala po mobala poto benga ofola taka biloka mutuse tala est-ce que boyeba ba kwanga échantillon ba maman bateka ba kwanga so balongoli kwanga tuka puso basomba ngote donc kwanga na teza pembe ndenge ni so mutayo somba ba lo bakate kwanga ba oteka teza ke échantillon mais comment ba échantillon à TVT yango moni ba ofinga ba fi internet ba ofi ba fingi nyoso ba sala ba émission internet poni habillement na bino za mabe habillement na bino za mabe en tout cas to télémela habillement au 2019 to liga habillement na habillement sali te bo kana bilamba te ok na kusoma blema mikuse po ba ko séduire batata bata bindele to ngeni ya boluka bosala musala to boluka libala to boluka mibala poto ya na kini bali ya bien baza o baleki mibala poto en tout cas bala poto na singi na nga batu teme na lobaka o na monaka donc na kini pe mo bala ko zo pa sombeli o mutuka sombeli pe on na gombaza na pour ani to sala bongo bande ko basi ndeko mwasi ndeko moso so la ndongo za chroniqueuse ndeko mobalo la ndongo za chroniqueur en tout cas habillement faut changer boete donc mona mwasi kitoko mukolo responsable mwasi kitoko mipenda pembe azo sala émission à la tineka loko mobelo kwa kale so pandi makolo donc nini ka boluka
en tout cas na siki na nga wana na boye ils a bon je dois tambola nga linga sona ba bena tambola donc au moins na bena donc bino lelo bokoma ko sa ba émission kana ba place mo ya ba boki bo futi espace mo so kana ba ndako na bino aujourd'hui invité sans tabou eza bien eza nango mabeta en tout cas nga na télé mi émission parce que ba émission ya bongo ndepé tala maka to luka rapé to tala mais bien sûr ata ozo sala émission ya sans tabou mais habillement na yo ola tindenge ni et à ceux qui bahebi sur ça l'émission sans tabou faut la ta collection pamba dans son la type pantalon bonenga no la type pantalon ba tala ngate vedi sur la type na pantalon no la type chemise no bodon ba talote faut la ta collection et puis ton la ta collection no pandi makolo ro soko lukani botekani mama elle a tengi na komba mutute na lobaka comme c'est jamais ya ba lobaka so bolobi te mo boye beza te botekani ya to teka elote nga na ebi na TV to teka ande face to teka nzoto te après tout depuis boko mo teka mipende de boko mo donc ata yongo moni lelo ba chroniquer zango ya mundu baza soute po yeki mibali ba envia ba sa pembe akati mama na choko donc ba pandi makolo tomba ko sala ko ba sali Gladys c'est comme yo mama Michel a mutema be bino mo luka ba sala rabino bongo bino bolinga masala rabino en tout cas conseil zakarako yango moni lelo bon finga ba fi internet ba bi balaksa bino ko simba micro na simandaku et puis bon bantuko lo ba belebe na TV mais yaya ndeko mwasi musala o esika yo sala o ba futolo $10 $20 ezarder musala respecter musala na yo respecter musala na yo ezaka ba chaîne ya YouTube bona déjà ba compagnie na mona na ngati na ba chaîne télévisée a muto journaliste a présenter émission à la télé ramutakala tout ça rappelle ba ligne éditoriale te na ba chaîne ngo te habillement on ezala bien te donc photo la meza na onka te que pour la télé mama be wana ya mutakala bolata kawana masolo bo betela biso oui ça va et daraba papa musu maman mususu mais eza masolo moko ya bien eza des jeux éducatifs tu vas bien en éducation la vie vous comprenez donc c'est éducatif déjà mais pour changer un peu là télina bino là télé nous ma bé na yebi so ko beta masolo ba position mbetu faut la ta réellement couser na ba ano to ezo mona so ko tomboli boy non e monani non nzota moi c'est za nzoto za sacré nzota moi c'est bon ngaka e mona na kana mobali o akobala ye bandeko basi en tout cas la personne n'a pas moi message nanga en tout cas na baki na lobela ngo po en tout cas pianga kanda so na tala bino ba opesa nga pe akanda na be na ko kangamte matin na tangi nanga komba mutute mama papa ndeko mwasi ndeko mobali na tangi kombo no est-ce ngana na bo gram si chaud est-ce que ndena ba na tangi komba mutu na tangi nanga komba mutute na ba problème avec na tangi komba mutute izaka conseil bandeko izaka conseil tout tika biema neza mabe et ça la biso bien te et sopa biso lelo comment na yo mto présentera ba émission normale na yo mto kenda classe ça intellectuel ba bengo pona buzo ba allo na lobi la kisanga na ndenge ba sala raboy donc pour ani habillement na biso za mabe donc bazo qualifier biso suka tout ça ba ndumba ba tie biso ba arranger moko que ça la ndenge wana te en tout cas et place il faut tout changer habillement cause à la chroniqueuse, cause à la journaliste, ça n'est pas dire qu'il faut la tabacaleson, on m'a dit qu'on a présenter émission, mais non, il y a un raté ça le contrat au baby sa personnalité, et même chose à député à l'obito, bah t'as la archive na yo. Gouvernement rejeté des mondes na yo. Et puis si mbote nanga, na balandi nion sur émission nanga, ba lobi oza, abonnez-vous massivement, bah bi chaîne éducative, bah émission abonné. Bah journaliste à bourré les akara awa donc bah il mange à soin on approche la production parce que kaka qu'on sait jamais na boss asi kababi papa yo sokola il mange internet internet qui salité donc il y a pas de bouzoba total na so pe to kotala mabino pe bato balingaka kotala buzo botala pe mission oyo bino bo batali boso ko benga bo me botala ka be mission éducatif te bolingaka buzo baso moni mo sa pandi makolo nde boyo kotala mais so za na message mo ya bien important tu va pesa bino bolingaka kotala ngoti ya bo changer ba congolais oyo ba diaspora ya to changer to yeba ke biso to za ba bantu to landela ba émission ya bien ba émission loka ba noeli boy donc eza ba émission kotala en tout cas so na poso benga noeli ngi numéro za la afficher wana to comme na suka di chaîne à moko na YouTube chaîne za moko et puis journaliste o tangela ngo pe na ifasik azaka moko veut dire ye prévane ala taba bloco ana te ala ndaka pena
yeleo alanda vraiment style on des ala ravedi ya tangela ngo ye balaxi yango na simanda utela batala kwa vient na kofi na banga balaxi yango na simanda uté quoi na pesi mbote na ngana balandi nyonso en tout cas bo continuer ko s'abonner so bo moninga na matin bongo zale kanda balandi émission zaki kanda nzota mbase comme le quoi so soza babenga ngo anakini ba poto anakini ya so mo benga ngo samtakala biso bana kini bana ba chroniqueuse to koma lokwa nzoto mutakala donc nzoto ezanga nango supider mutazanga pider mutakosala d'abord sala bosala pona ndima bino bosala pe biso mitakala ba olongole pe na caleçon olongole pe soutien o matili kola mbeti bosala na émission mutakala po bandima bino po obosaka neza ke loko te en tout cas to changer nga tangi komba mutu te pe na boyi polémique mboti nanga na balandi nanga nyonso mboti nanga maman chérie maman asala po a éduquer nga na na comportement na zango et puis na sanité mon pasteur mon père spirituel Jean Kitadi na maman Sarah ba mboti na bino papa au mwana yo musala kakande na pesi mboti nanga ina bana changu nyonso bana changu bana changu émission yango ye balobi mutakenda poto kenda mazongi so habité changu ya mabele nga funa be solo eza émission éducative so la poso ba vie artiste na yo comédien oyo lingaka oye bon ka awa avec Noélie yenge babi na combattre na bino te mais na lobaka quand c'est jamais mboti na na chilo production ce qui yote mais émission OP botalinga te to comme na suka en tout cas on se retrouve à la prochaine numéro.